Michel Obama molongani ya mokonzi ya kala ya États-Unis Barack Obama azalaki moto ya liboso ya kozwa maloba na convention ya ba démocrate ezali kosalema utalobi loleki na nzela ya internet pona COVID-19 convention ya ngonde ekosakola kombo ya Joe Biden pona kuwilela bokonzi na mapuna mima mokonzi ya mboka mali 3 novembre na nkasa moko na Kamala Harris bo vice-présidente. Mosali moko ya CIA pe ya FBI ya akosambisama na tribunal ya Hawaii na États-Unis po endimami ete atekaki sekele ya Amerika na Chine pe abimisaki kombo ya baike bapesaka sango ya bokengi na kobomba mauta Chine. Andre Yakshingma na mibu tuku motoba na sambo azwaki bomwana mboka ya Amerika kasi ya botamaki na Hong Kong na Chine akangamaki le 14. Mobu ya kelasi 2020-2021 pour na primaire, secondaire na technique Mokubanda le 5 octobre Kolanda Maye ministre ya EPSP na intersyndical ya Balakisi ba yokani na Kinshasa pour etali mobu 2019-2020 bandimi ete bilembo ya sanza misato ya yambo pe ya mibale bisangisama pour na kupesa mbano na bana ya ba classe montante. Basali ya bokolongono na bitumba ya Ebola pe COVID-19 batiaki moto na bahema ya mosala na bango na Mbandaka mpona kosenga lifuta na barem efutamaki na Beni. Baboyi ba dolar minei na mokolo pe basengi lifuta ya sanza misato.